Yango bake ke vivre lokola aleki Kofi na koyemba na nyonso. Tu na koyemba. Na Kofi, eh? Aleki bango moko barespectaka ye wana, aza icône. Ndenge Kofi Olomide abeti na Kigali, eza nango normal, aza musicien. Na bien, so ndenge abeti na Kigali, ndenge elakisa, sauf musique ezobeta te na badure ya biso ya baartiste na biso, parce que nabenga bango bamusicien, bastar, voilà, badure na bango. Okobeta gazon na pepe te, okoloba teke non, nakobeta na nko. Oh, ndenge Kofi abetaki boye. Komwa pie te wana koloba. Ozobanga koma Kofi. Regarde moi, nga naza César Loboko te, naobanga mutu nini? Obanga nga pa Nzambe, apart Nzambe na baparent na nga na madame na nga. Siko nani mpenza na kobanga? Nani alesanga? Nani afutela ngai courant? Nani afutela nga palais? Yo banga Kofi te, na JDT boye wana mwasi te. Na JDT. JDT mwasi, ngai na JDT, Jean Jacques rien, tuna solo. Moni eloko bobosana, concert ekobeta na Congo, na Poto, tant que bacongolais basangani, basolola, parce que balettre ekote ebele ya barefus ya baconcert na préfecture. Faut pas accuser toujours les combattants. Langage fait changer. Bazala toza bomoko te, bacongolais. Pourquoi cette division? Lelo na IGF kokanga tous les musiciens oyo bayembaka bien, bainsanité wana eni nango komona IGF. Bolingo na nga, nga na sombo na ngai Filipe, balingaka moto mobeleli nango Filipe, naza responsable. Ebosani. Naza kaka neti bango. Kofi mpe amarié ti. Kasi yango na biti po tobangana mpona oyebi moto ayemba makasi na mboka. Nani? Oyebi chanteur wa makasi. Loba kasi, ngambi, loba kasi. Lokola ya bra. Ah, sikotalaka nga sikoyo, nauta na ekole wana. Ah, momo makanisi na yo ekomelinga lokola suki ya motoro, tika nabimisa lelo. Voilà, bref. Na badanseuse mosusu bakendaka maison mère. Fabrikas akenda maison mère nani? Bina File bazalaki bapeti nanga, balibrator, bajidol, bafrancis Bokendi, baza ebele. Mais est-ce Loboko azali awa? Ata musicien moko avisitaka ye te. Ah. Ndeka nalobi, ndeka nalobi yango wana. Donc les musiciens doivent bien comprendre un truc en vie. Yata kabelo oyo bikokola après 20 ans, faut reconnaître que ezaka ndenge. Reconnaissance n'est pas de ce monde. Bamusicien ya Congo dans son ensemble en général, ntango bakendaka Poto, bino badiaspora boyambaka bango, ekomaka na baniveau mosusu, boza kologer musicien na bandako na bino. Na nsima na yango, musicien akobima, akomobima na mama na mwana, mpe mosusu kutu kosente na bana bato. Makambo olobi, c'est énervant, parce que esalami trop. Biso oza na bapreuve. Oh. Na bapreuve oyo ke mpena vie na ngai moko mpena tie bamusicien na palais, auti alabuki na 4 du matin, akuti mwasi na ye ya ndako na mobali na ndako na cuisine. Oyo koexpliquer nga nini? Bo vie no Kofi abeti beti babiloko oyo trop. Nga banda makambo oyo déjà basage, oyo eza makambo oyo bateni ebimaka, bateni kaka teni ya kosepelisa nzoto. Ah. Nga makambo oyo eza lelo te. Mais vie no Rambo abeti yango na ndenge mosusu. Non, mais nge elakisaka peut-être azoluka mpe ezala quelque part, hein. Kinshasa, Brazzaville, Europe, Asie, Océanie, mboka mobimba, partout bozali, boza kolanda humble serviteur na bino Pegin Sasa, le terminateur de la presse congolaise moderne, na Congo Exclusivité, émission Impact na idéologie. Tozongeli makambo oyo po sur demande ya population, bosengaki que le terminateur, malgré tokóma kosala na bacabinet ya bakonzi, mais n'empêche que tozongisa indusa oyo tobandaki kosala, oyo boyebelaka biso. Peggy Nsasa, le terminateur de la presse congolaise, ngai oyo, moto mosusu te. Kasi lelo naza na esengo ya koyambela bino awa na Kinshasa, mboka banka, mboka idéologie, César Loboko, pour le prince Mosengi. Tobeta masolo ya baactualité. Pourquoi akimi Poto? Akimi Poto, aye na Kinshasa. Bikolo oyo mwa nungunungu, toza koyoka makambo ebele, makelele makasi na nkombo ya César Loboko. César Loboko azali awa na Kinshasa, toza na ye awa, tokoswane baactualité ebele, surtout makambo ya mboka, parce que azali Kinois et puis azali Congolais ya diaspora, véritable mwana poto ya kosaka na ngunyu te, ya lelo te, oyo ya bambika ya bacombattant mosusu bazocomprendre ndusa te, bazocomprendre idéologie te. César Loboko Mosengi, le prince, boni santé? Grâce à Dieu, ça va. Eginsa namoni ventre ye, donc makambo ezokende bien, namoni. Bapièce ozokende guerre na Rwanda, olanda Kofi to ndenge nini? Po vieno Kofi abeti babiloko oyo trop. Nga banda makambo oyo déjà basage oyo eza makambo oyo bateni ebimaka, bateni kaka teni ya kosepelisa nzoto. Nga makambo oyo eza lelo te. Mais vieno Rambo abeti yango na ndenge mosusu. Non, mais ngelakisaki peut-être azoluka mpe ezala quelque part mo bateni ebima ya babengo Nzambe. Mpe yango na Kigali. Te, mpe entre tout, mpe entre tout, on est des Africains. Il faut vraiment que tout se mettre ensemble, sauf que s'il y a des petites choses à régler, il faut le régler. Donc ndenge Kofi Olomide abeti na Kigali, eza nango normal. Bien, so ndenge abeti na Kigali, ndenge elakisa nini? Eza ndenge moko akobeta mpe na Chine, ndenge moko akobeta partout. Donc yango bien. Te, koloba te ngai bien, ye nde musicien, ye ngai te. Ngai so obengi ngai, naki obenga naki obeta na Rwanda lelo to na Kigali to na Botswana, tu me payes mon cachet, naki ebeta te. Bongo sikoyo nini? Obanga badiaspora te. La musique n'a pas de frontières. Oh, Peggy Sasa. La musique nini? La musique n'a pas de frontières. Mais ya Rwanda kaka. Mais nga naza na bien. Pourquoi bozo viser kaka makambo ya Rwanda? Yango ekomi lokola sujet moko tabu. Mais oyebi bien relation na biso na Rwanda ndenge ezalaka te. Toyebi ti sikoyo kanti bato tu aza mabe na mokili oyo. Zela nano, Pegi, tokende entre nous. Yo kanti bato nyonso na mokili ba mabe? Ils ont des problèmes, tu sais. Bango baza kaka deux ethnies. Omoni nde babomana bomana wana, bobomana. Alors bainnocent oyo ya bacongolais, comme bakota na kati ya système yango, ezokende ndenge wana. Faut pas toujours viser kaka bango. Eza biso moko mpe na kati ya Congolo, na bacongolais, il y a des complices oyo makambo ezoleka kuna. Oh. Il y a des complices quoi. Baliaka la bo guerre ezosila te poil lokoto ezobima kuna. So guerre esili, lokoto ebima te. Les gens souffrent, les gens meurent tous les jours et personne n'en parle. On comprend? Donc babiloko mosusu, nga naza politicien te, nga nazali musicien et puis nazali réaliste, naza to bana réaliste. Non, nali réaliste et puis nazali, moi j'ai pas la langue de bois en fait. Nga nalobaka makambo nazomona, nalobi oyo namoni te, naloba nanga te, nayokaka pe te. Mais bino bamusicien ya poto, balobi ke bosangani mbika mpo bocombattre bamusicien babeta, bamusicien oyo baka na Congo babetaka lisusu te kuna na mikili ya poto. Concert ya Wera, bocombattre yango. Concert ya Fally et concert ya Fabregas, bocombattre yango. Concert ya Kofi kutu atie temba, betika so bakobeta, bocombattre yango. Bino ba César Loboko na baselezino na Bokecu premier, bino tout bosangani mbika, tandis que kuna na poto na bobetaka mpe barépertoire na bango. Pegi. Batangi na yo, César Loboko, oza na kati. Nana atangi ngai ke napekisi moto abeta musique? Nalobi bien. Bango nzela bango na Ti Bokecu vie na yo, ndeko na yo, ya na yo, abi ke awa na poto kaka baCésar Loboko bakobeta. Donc elakisi ke bino. Ah d'accord, j'ai compris. Non, le problème c'est quoi? Le problème, ntango opekisa moto musique aza te, sauf musique ezobeta te na badure ya biso ya baartiste na biso, parce que nabenga bango bamusicien, bastar. Voilà, badure na bango, okobeta gazon na pepe te, okoloba te ke non, nakobeta na nko. Oh, ndenge Kofi abetaki boye. Komo apie te wana koloba. Ozobanga koma Kofi. Regarde moi. Mais Kofi moto abetaki boye siko. Bongo ye moko moto abeta gazon. Nani susu? Baza ebele babeta bagazon. Na Wera. Non, na be bato balobaki babeta na nko, bazali. Loboko change, okomongana ndenge nango bino okomobanga. Okotanga na piste wana te, babanga personne akosala moto eloko moko awa. Le Congo, ça appartient pour tout le monde. Nga nde nalinga polémique te, yango moni koloba te kobanga, parce que opousse nga na badire moko ta mosusu oyo nakanaki te naloba po, parce que tu vas m'énerver. Nga sikoyo nalingaka te moto énerve nga na plateau. Nga naza César Loboko. Baquestion ya nga, baréponse osusu. Nga naza César Loboko te, naobanga mutu nini? Obanga nga part Nzambe, à part Nzambe na baparent na nga na madame na nga. Siko nani mpena na kobanga? Nani alesanga? Nani afutela ngai courant? Nani afutela nga palais? Yobanga Kofi te? Naza grand frère, respect ya kiyaya. Naobangi siko par rapport ya quoi? Tu sais que moi, je suis marié. Boseni. Naza responsable. Boseni. Naza kaka neti bango. Kofi mpe amarié ti. Kasi yango na biti po tobanga na mpo yani nakobanga ye par rapport à quoi? Yo ozokotisa vie na makambo oyo. Vie aleki yo na l'art, na aspect, na kitoko. Vie aleki yo na voix, na nkunga, na succès. Oyebi moto ayemba makasi na mboka oyo? Nani? Oyebi chanteur wa makasi? Loba kasi, ngai loba kasi. Lokola ya bra. Ah, sikotalaka nga sikoyo, nakuta na ekole wana. Ah, momo makanisi na yo ekomelinga lokola suki ya motoro. Tika nabimisa lelo likambo ya kokamwa ye. Ezali lokola mbula, soki eumeli ebeti te, oro mokolo ekobeta bandako mpe bato bakoki kozinda kaka. Zonga na ndako na ngai, ezali kaka ndako na yo. Nandimi faute na ngai, faute na ngai, nandimi, nandimi. Bon, yebisaka sikoyo, mutu neti nazoyemba boye na facilité nyonso, olingaka yebisaka avanda. Oyebisaka te, nga motunu. Bakoyemba wana oyo. César Loboko, sikoyo yo ngosongoba ke vivre lokola leki Kofi na koyemba na nyonso. Tu na koyemba wana. Na Kofi. Aleki bango moko kutu, barespectaka ye wana, aza icône. Moni bino bozobema bato na bapiste moko. Te, piste te, ezaka baquestion yo répondre. Boboyaka te, boboyaka te. Voloka aza numéro 1. Papa oyo badesoviva mpe asonana bakala Yakuba akabi kobanda suki ya motu ntina linzaka. Evolokola ye grand chanteur. Tala na age na ye, so azimba oka bébé moto oyemba oyo nde na oyemba wana école de chant, c'est-à-dire ozoyemba sans crier. Mwa fierté wana kaka moni so nde lelo oyo. Lelo oyo nabeti sete te, bato baza komona neti ka ignorance de tala na ye awa. Ngai nabeti combien de concert na yaki? Yango beta sur le 26 na Poulet Show. Nabengisi bato tout en blanc, tozala wana, boyoka barépertoire ya 85 mpo nga na s'intégrer Langalanga Star na Made in France. Bayoka barépertoire ya basika, bakoyoka barépertoire, bayoka na oyo yanga babolingo nango, bato bazosepela nango. Petit Fali mpe aza invité, petit na biso wa mongo aza invité, Alimbonda mpe aza invité. Namoni Jordan Kusa Fala ya Afula Wendo akozala invité. Baoyo tu baa na besoin basangisa, tosangana mpona bolingo wana kaka, tokutana epa Tati Ilo na Poulet Show. Na répertoire nini, César Loboko, oboma de album ebima? Olaka bato album ebima te. Sur le répertoire, na répertoire nini okobetela biso? Bozoka baikuti esala basuccès, bazena bango ezobeta, babolingo na yango ezobeta, bozomona te. Yoka ti tosala dessin, nga asalaka dessin te. Imagine toi ke nga na babene na bacotonou na top 20, nabima meilleur parmi bameilleur ya Congo, nabima meilleur. Bayebi histoire, yo oyebi na rendre à César. Sikoyo faut tolobela lokola bino omoni. Sikoyo nalingi na comprendre bato bacongolais bolingaka bato balobaka. Siko nga naza mpena moto ya basia. Omoni biso bana Dallas toza na monoko ya danger, institut. Mais lokola nga nazala siko kote wana te, mpo vi bana bakola, vi nakoma kokobar epe eza mpena genre na nga te. Nayebaka ke sasa nanga sasa babiso toza ba n'importe qui te, parce que toza mpena ba élu de Dieu. Oyebi oyo tosala na kati ya musique congolaise, y compris basika Loboko, bagigi Loboko, famille Loboko, bapacha Loboko, famille na biso kaka, également moi aussi, et toi tu le sais. Mais omoni aire moko ingratitude nde mpe esali ke babiso tose retire un peu, totala ah, moto oyo bon ye asa abongi na ye, abongisa mpe jeunesse mosusu, comprendre po biso kobongisanga na nini mpo naza nanga besoin nde nalanga bien. César Loboko, mambo osali, okotisi polémique makasi, okotisi guerre. Tomoni bavideo, César Loboko oyibi chanteuse ya bato, mama Tiala Mwana. Ah! César Loboko, vraiment, mama Tiala Mwana alongolaki souci ya mege à travers musicienne wana oyo oyibaki wana. Tomoni okorépéter na ye, donc oyibi chanteuse ya bato ya mama Tiala Mwana, akoti na orchestre na yo. César Loboko, yango ezalaka nini yango? Koyiba musicien nani? Mais oui, chanteuse ya bato, mama Tiala Mwana, mama Tiala Mwana musicien. Est ce que nayebi ke nga naza na major oyebaki auti epai mama Tiala? Ah! Ah, yo musicien. Nayebi te, nga nakipa olingi musique ya bacongolais, natala yango trop te. Donc yo nde batala ya bato mosusu, nde otalaka te? Natala yango trop te, na baoyo eza na babêtises. Ya bêtise. Oyo eza na babêtises, natala yango trop. Donc même chez moi à la maison, la Tshala Mwana asala babêtises? Nalobi musique ya bacongolais. Mama Tshala Mwana place ali, bon dimanche ma sœur, nao namona place abeti musique ya saleté, bainsanité, babêtises, nayebi te, na namona te. Na mabina nyonso ebini na carrière nomona? Wana eza mabina, mabina africain. Biso baafricain tobinaka na baloketo, tobinaka na nzoto, c'est normal. So oza soki okomolakisa baparti intime, ekomi ndenge mosusu. Neti ye? Namona nango te, boyo oyebisanga neti eske nga namona eza spectacle bongo. Awa Madonna babinaka, bolobaka te point. Madonna. Culture ya kuna ekoki na awa? Eza question ya culture te, eza spectacle. Na spectacle bina mutakala? Non, babi est ce que Madonna bina mutakala te? Eza bon, culture na biso. Mo bozoba bino mo déjà éducation awa ya mbogo bobafwa yango, cette jeunesse qui est sacrifiée. Na yo moko na fikini obinisa badanseuse nini? Mutakala. Bamwasi niti? Mutakala. Bateni oyo badanseuse na? Eza bateni, bazobina nzoto na bango, batiango en valeur. Ado ozali bien, nzoto en valeur. Mais oui, mais il faut bina. Mpona nasepela, mpona nakagu. Il faut bina, faut bina. Soki obini, omoni ndenge eza. Na napesa exemple neti vieux Josa, ntango abinaka wana, ah, mutakala te, mais tozosentir vieux azobwaka mpena danse, ozosentir avec douceur nyonso, vieux nanga nyonso. Donc makote wana bolobela yango trop. Chanteuse ya bato ozokima kese, ozokima. Otala chanteuse ya mère Tshala Mwana? Oui. Nayebi te. Après départ bamege me représenta ye ke moto asilisisaki ye mwa souci ya mege ye. En tout cas nayebi te, mais aza chanteuse nanga te. Ngai aye kopesa aza coup de main, ngai aza na orchestre. Ah, chance okimi rankine na mare. Mais sikoyo nazwa vraiment neti ngai na éducation nazwa, nakozwa rankine na sere na mwana ebandi ndeni, ebana ndeni nde tu oublies pas que tu es en face de quelqu'un qui est comme ça. Donc chanteuse wana aza ne chanteuse na yo te? Accompagne nga kaka. Alors parmi bato bayaki koaccompagne nga, ye bayebi ngai, ye na petit na ngai Ronaldo anyanga no vie yoka nano fille, nayebi na ngai te. Ntango nayoki ye, abi ah, zwa nano barole oyo, namoni approprie yango bien, mais voilà. Et du coup lelo oyo ozobisanga ke Tshala aza ni kaka na orchestre na bango. Oh. Soki aza kuna, aza kaka kuna, mais ngai aye kaka kotyanga kudu, mais ngai nayebi te. Ngai kutu esepelisaka déjà, tala kaka orchestre, mais tala formation ya mère Tshala, petit auta kuna, seke deux fois. Soki yo bando okendaki mikili, orchestre na kini ekufaki, osalaki? Non, omoni makambo ya baorchestre na mboka oyo, c'est un peu compliqué quoi. C'est un peu compliqué parce que bato mosusu, bamusicien mosusu, bajeune mosusu, bapatience, bana patience te, na patience ato. Mais yo oyebi ngai namema ntina bainstrument, ngai nabeti partout awa, nabeti César Loboko aza inaperçu te. Mais sauf que bamusicien so otiki bango, ata otindeli bango tu, omona kaka azoluka kaka. Bon voilà, bref. Na badanseuse mosusu bakendaka maison mère. Fabrigas akenda maison mère nani? Bina File, Bina File bazalaki bapeti nanga, balibrator, bajidol, bafrancis Bokendi, baza ebele ebele, baleki nango wana nyonso bazalaki ebele, tovanda na bango na Vatican. Bon. Ebele lelo basala fierté ya Congo na musique ya Congo, baza ebele. Okosala fierté claire, ozomona neti Bina File mwana na yo. Kitoko, kitoko, ala batema bien et il chante bien et puis poli, pas très poli, c'est bon. Depuis ye? Tosololaka na ye. Otala papa. Alobi nanga: "Papa, tu mérites beaucoup." Ntango nalandaki ye, ntango azoba mpona ya reconnaître, parce que bato mingi bazala so akomi na succès, abosani na ye makambo na ye, abosani bapicture, amoni kaka ye. Non, le succès est éphémère. Eloko ozala olobi ezala te, ezala nde bien na bato. Bon, Fabrigas. Tokutana ne dernièrement ye na poto, ntango kutu ya mabe ebimi, tosola na ye, ayembela kutu banzembo ya kala oyo tozalaki na ntango toyaki na Vatican. Aza na ye, fala abeta na Lyon. Bon, apparemment. Bino apparemment bino badiaspora boboyi. Esenga na préfecture mpona boya concert wana, makambo mosusu wana, makambo ya leta. Moni eloko bobosana, concert ekobeta na Congo, na poto, tant que bacongolais basangani, basolola, parce que balettre ekota ebele ya barefus ya baconcert na préfecture. Faut pas accuser toujours les combattants. Langage peut changer, bazala toza bomoko te, bacongolais. Pourquoi cette division? Mais kasi basoigne kaka na bamasta na bango. Lelo na mboka lokola Paris, bakompata déjà un baza lelo ekomi bakomi mwa divise. Bamosusu bana besoin ya bapourparler esalama, bamosusu balingi na bango dialogue, bamosusu balingi dialogue. Mais ngai nalobi dialogue eza bien po toza biso tous bacongolais. Ça a duré, musique ebeta te. Mais d'un côté, bamusicien congolais faut bazala mpe na mwa humilité moko boye. Bakoza orgueil efutaka te. Même Bible ezoloba: Dieu baisse les orgueils et puis élève les humbles. Ozomona, donc problème ezali ya orgueil nde eleki trop, kitetite sur, bon, nayebi te, ça dépend ndenge moto kaka akolia na éducation. César Loboko, nayokaki nabi yango conditionnel. Il paraîtrait que en dehors ya makambo ya politique oyo ndenge bacombattant batelemelaka, problème mosusu ezali bino bamusicien. Ntango bokendaka Poto, bandeko na bino na Poto bayambi bino, bavandisi bino na ndako. Faut préciser bino bamusicien. Te, nabi bino en général, natie bino. Yo oza ya diaspora, nabi bino parce que yo oza musicien, toyebi ke oza. Préciser, ntango bamusicien balongwaka awa, faut nyalola likambo ezali. Ntango bamusicien na biso eza wanga na ye awa te, mais ntango yo utaka Poto yaka Kini, oloba teke ntango bozalaka. Yo oza musicien, yo nabi bino en général. Faut arranger la question, c'est-à-dire il faut, il paraît-il, bamusicien na bino ya Kini, bamusicien ya Kini. Donc natia ya Congo. Oyo awa. Ok. To bakendaka na Poto. Bamusicien, nabongisi. César Loboko, toyebi ke yo oza no musicien ya diaspora, toyebi kozozonga na Poto. Bamusicien ya Congo oyo bavandaka awa, bamusicien ya Congo dans son ensemble en général, ntango bakendaka Poto, bino badiaspora boyambaka bango, ekómaka na baniveau mosusu boza kologer musicien na bandako na bino. Ntango ndeko oyo andimi kovandisa musicien na ndako na ye ake kayu, na nsima na yango musicien akobima, akomobima na mama na mwana, mpe mosusu kutu kosente na bana bato. Eza mpe parmi makambo oyo bacombattant mpe oyo batelemelaki, parce que baka wana ekomaki trop en dehors ya makambo ya politique. Nayebi te soki eza ya solo to lokuta. Nalobi yango au conditionnel, oconfirme nga. Est ce que ozomona makambo wana eza bien? Omoni makambo olobi, c'est énervant, mais esalami trop, ezali trop. Les gens sont pas dupes, hein. Faut faire attention. Bamaka mosusu esalama na mboka wana, bana bazwa bazemi, banini, bamabala, bato ekufa, banini banini. Et c'est là où je te dis, bopesa sikoyo bacombattant raison. Oyebi combien bamama oyo baza na basœur mosusu oyo olobi wana, lelo base retrouva mpena babe: ah, ouf, bana bazongeli ti, ouf, bana otamba bazonga poussette te, ouf, bona bona. Koloba te ezaka kota mwasi batantaka kaka, mwasi batantaka ata marie bakoma te, baloba omonaka te na nzela, mwasi moko te na mokili batambolaka na nzela, bakoma na elongi na ye, soki amipesi ezali motema na ye moko. Donc mwasi batantaka kaka. Mais sikoyo ntango oyebi ke mwasi wana aza marie, nga na tina esala bato, talala bato, biso oza na bapreuve. Oh. Ana bapreuve oyo ke mpena ve na nga moko mpena tie bavisi na palais, auti alabuki na 4 heures du matin, akoti mwasi na ye ya ndako na mobali na ndako na cuisine. Oyo koexpliquer nga nini? Okoexpliquer nga nini? Mbila kuna, trouble pas ya bimi. Sikoyo bamakambo wana, tellement ça a duré, omoni biloko wana biso tomona, nga na bapreuve ata ba 3 4 personnes esalama, sans compter baoyo nayebi te. Mais je pense que bamusicien balingaka kose défendre o te. Ta mosusu momie moko, mais te, yo moki oyebi mpe ke moto abengi yo parvenir kolinga mwasi. Soki oyebisanga ngai, nabetela maboko, nabetela yo maboko nga banongo non, parce que na chérir yo, ça va pas, non, ça va pas te. César Loboko, yo mpo okutana baka wana avant okoma posé na foyer na yo. Kaneti. Boyebiki bayiba mpe bachéri ebele. Jamais nga oyiba nga chéri, faut lekanga na malobelo. Bafronta oyo. Afronte biloko na nga ndenge na makambo lelo oyo napesi ngai biso elongo. Na miki nanu na boswana na collègue na musicien moko te mpona mama te, bachéri na bisikoyo te, mama, madame, pardon, eza makambo ya kala mpena César Loboko mpena mosengi na ntango koma musicien. Makambo émission ekufa wa yo na mituni kaka nanu bowela mwasi te na collègue na mo musicien. Eza ngai, eza bazala na ngai jamais. Na JDT boyewela mwasi te? Neti mwasi, faut pas kombo. Na JDT. JDT, mwasi, ngai na JDT, Jean Jacques, rien, tuna solo te. Rien. Rien, rien. Lokuta, rumeur. Eloko te ko yo teke madame aza neti mama ya. Nalobi madame te, oyo ozali na ndako, mais aire pene ozalaki na chaleur wana ya kibo jeunesse, mpo lelo okoma ya kokoba, bowela bamomi ebele. Banga to nosala succès na kaka poto na biso vérité, to nosala succès na kaka poto pa bachere milenga nazalaki, bamosusu balaki te, balaki te ko donc. Otikaka orgueil te, misala loboko. Oui, parce que loboko, César loboko. Mais oui, mais nga naloba ti naloba komokima ngo ntango nga na kati ya mikili naki jeune, bamosusu bayaki nano te poto te. Biso totambola na bamare malu, bavien ya force, nga na okendanga mwa équipe banini, toza na bajef, toyaki bana mike. Soki oyebisanga siko lere wana toyaki na milie nini oyo towela mwasi? Bozali mpe na gwa po ya bamomi, momi akoboya César loboko te na mikili à l'époque, po ezalaki momi mutu okobenga nzele to okobenga. Botanga kitoko, balulanga na bomwana ye eba baji mpe bose bayebi, omoni ndenge eza boye, baolivier bala bayebi neti nga naza awa, bachéri tout bazolanda, yebi keno wana mwana ya biso, wana tata na biso, wana leki na biso, oyo wana oncle. Donc c'est-à-dire nga nazali bachérirangaka parce que nayebi kosolola na bato. Odécevoir mpe bachéri ebele? Jamais nadécevoir te, nazwaka nde direction. Sinon un homme doit se marier, un homme doit se marier un jour na vie. Oyebi ke pedi rien que tozosala bablague, mais tozosolola, mais nga nasali déjà plus de tokokoma ba 40 ans mpona mwasi nanga avec une seule femme. Nayebi. Ah, donc na mutu moko faut respecter nga, c'est pas donné à tout le monde. Na carrière na nga nakozala bango ata ba combien na ata bana soki kono nalingi, mais pourquoi je suis resté fidèle avec une seule femme? Olingaka mwasi mingi. Ah oui, c'est comme ça, mais ça azobotolo bana efoli na ye. Mais photo na ye tomona te, video no tomona te. Azalaka na ye na yo, faut opose momino. Neti vino Kofi obimisa mare alia, yo obimisa mare na bana. Ayembela basi neti vie wana aza te, baa mingi te, à part babeta bilenge yekenda fo alinga yemba na baveju na wana bayembela bango neti bavela ya yembela banzembo, banzembo ya kala koyembela na mwasi ave bayembela. Na yo osali 40 ans na mwasi na yo, nano oyembeli ata titre te? Nalobi. Ata titre nzembo. Sikoyo bolingo na nga oyo nyonso bazokaka na eza. Oyo ye nde. Naleli bolingo na nga na sombo na ngai fili te, balingaka moto modele nini yango fili te, bakumisaka moto ndenge nini yango. Mama zala soumise na bolingo, mama chéri zala soumise na bolingo nyango amemeli mama kimbumbi nabomelanaki wana so nazwi partage elai na tie. Donc yo mpena oincarna vieux ye. Te, moni ngai na ye to batoro obotama batate moko le 20 mai, le 20 mai. Donc makili ekutana na niveau ya danger. Kaka vi alongwaka mpena ta mosu palin, grand prêtre, icone, aye kotala nga, nayebi yo komona ngo te, mais aye kotala nga mpo nga na wana vie na ngai ya biloko bapale moko tosali makambo ebele na vie, donc ebele. Et puis lui, c'est lui qui m'a poussé de devenir musicien en fait, chanteur. Balemba tobeti ba Batman, tobeti ne ba accès tangible, accès tangible napesi mbote ebele. Tokebeta na Allemagne na production accès ta janvier, ete wana bajikutu balaki bakapapa bajipe mpaka. Après wana nazongi lisusu, namoni bapere bapashaki. Après wana tosala bongo bongo, j'ai participé, tosali baclip neti na babloc Eiffel, na Zénith gu wana mpe komozwa malembe malembe. Voilà, donc aozie moko wana na grand frère apa mama musique ana même bape Kofi mama musique tiano pembe wana ba grand frère na ba grand père bozo bozo bape tani bizo ye na bakapenta botanga ata na je mona azinga na mapeka tinga boye nazoba ngai mpona koma wa bebi na musicien wana ye jana na beauté azali ngo na baluki. Donc Maître Gims petit na yo vraiment. Ah, wana ba neveu pena bokutanaka mpe lere moko? Tokutanaka te, parce que nzambe ya ndenge moko te, mais so famille ezali, so na famille ezali, Mais aza pire, aza pire, ah, mwana vie. Oza famille, mais ozo penser te ata ba featuring yo na Maître Gims osala bien? Je sais bien. Yo raisonnaka aki yoki César okobolole te, banini, mais ve na ete loloko moko esala bien. Wana biso c'est mokolo omona yango, so thème moko ezala bien mpo econcorde na makambo mpe aza kosome oyeli musique moko te mpona aza mwana na nga. Non, c'est musique moko na thème moko oyo eza éducatif, oyo omonde elandelka. Naza te, naza artiste humanitaire, nayembaka mpona baveuve, baorphelin, banini, tout. Donc nabeta na baplace oyo nabetaka, bamona bachanteuse na nga bazali ya bamusicienne moko aza Centrafricaine, Corinne Mike, je salue. Naza ebele. Bato bazoregretter makasi comportement ya ndeko na yo Jeff Ifonge, oyo toyebi te soki awa bokabwana ya koma pasteur ya solo. Toza cope akoma kofinga bato ya kofinga, mais Jeff Ifonge, toyebaki yo moto ofula Jeff, ayi lipasa na yo. Toyebi te yo otikala pa Satan to ye atikala pa Nzambe. Bato batuni nga mpe tuna César Loboboko: est ce que Jeff Ifonge ezali cope na ye shida to bongola motema solo? Parce que po alobaki ke tokoki na video mosusu alobi yo otikala mpa Satan, ye akoma mpa Nzambe. Nayebi te vraiment nini okoloba na makambo wana, parce que bato balembi. Nga natala pa Satan? Te, nakosi te, nakosi te. Jeff Ifonge akoma pasteur, alobaki yo na ye bokabwana na molimo. Faut préciser, aza pasteur, aza frère. Bapasteur ezaka batitre, aza frère oyo azoprêche la bonne parole. Maintenant, mutu na mokili atotanga Bible te, so bazopesa conseil to bazoparler makambo ya bien, c'est à toi, sur 10 phrases, sur sept sujet, oko retenir deux trois oyo peut-être oservi yo to otanga. Ye aza kopesa nga oyo azali to azodénoncer bamambo ezoya. Les gens sont Kodénoncer. Boza aveuglé. Kofinga bato, kodénoncer. Afinga te, azodénoncer. Okomi kotela Jeff Ifonge? Nakomi kotele nde nazoba makambo alobaka. Ye azodénoncer. Mais nayebi epegi soki bayebi soki non, eloko wana kosimba te, ekocoûter yo cher un jour na vie, parce que ye alekaki nzela wana. Kobosana te ke Jeff akenda kozwa bani, ye moko ayebisaki. Oh. Alingaki na ye, eza kaka neti batentation te, akendaki kosimba. Ndenge yo osimbaka yango, alingaka landa yo. Premier te, nga lobi kaka boye, siko makambo ye ayebisanga etouchanga tellement trop. Monaki au moins Nzambe arécupéré esenanga plaisir, plaisir na ngango wana, mpo lelo koperdre masa ape approche. Ye aza moto masa te, c'est un frère oyo tolali bambeti moko des années, des années, tu comprends? On apesi mama Françoise Bote, j'embrasse les enfants. Sikoyo ndenge ye Nzambe arécupéré ye, nga esalanga bien, mpo nga Nzambe esa récupéré nga nga députa. Oh. Nga aza élu de Dieu, mais sikoyo ndenge arécupéré, nasalanga bien, parce que namona soki na perdre ye kaka na basentiment mokili, nakokaki tozali contre temps to naosala nga yango, azala peut traumatisé vie nango mingi, comprendre, parce que azali frère na nga. Donc kofinga o pano, azoloba kaka makambo esalaka, nga mpe naloba, naprêchaka mpe. Donc nakoleka na télé te. Pourquoi il faut naloba kaka na télé? Non, ye eza vocation na ye na télé, nga aza vocation na nga eza peut-être na arrangeaka bacouple mosusu, badispute mpo naarrangeaka bamamo ebele, na conseillaka bato, nasalaka boye, nasalaka mambo ebele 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 ebele, kati oyo peut-être Nzambe ye moto azongiselaka nga. Merci beaucoup, César Loboko. Topesi mbote na ma maman chérie que j'aime beaucoup, oyo histoire yebi yebi, Maman Sika Loboko, très très forte et crédible, c'est parmi les grandes dames de la République oyo bafula bamusicien, baparticipant na développement, na épanouissement ya culture ya mboka na biso. Bapesi bango te. Oh. L'ingratitude ya bamisi na mingi yango wana. Oh, mais est-ce que Loboko azali awa? Ata musicien moko avisitaka ye te. Ah. Ndeka nalobi yango. Donc les musiciens doivent comprendre un truc en vie. Tata Kabele oyo bikoko na après 20 ans faut reconnaître que ezalaka ndenge. Reconnaissance n'est pas de ce monde. Beaucoup jamais bato edi omoni eza nango nécessité te, omoni. Il y a un moment donné, c'est fatigant, tu vois. Mpona bato moko osalisa na vie na bango, soki abongi yo te, asalisa mpe bato oyo aza préparé carrière moko to abosani na ye ke non, bato wana basala na fe. Bon, j'en généralise pas. Quand même, il y a bapoint mosusu yangi nasepela te. Moninga azalaka trop te na makambo nanga na bamile nanga mosusu, mais ntango komona nde basere nanga basala mpe po bakosala babiso mpe tokoeliaka bamodele. Mais yo oyebi, nga navanda boye, combien de bato bayaka pa na ngai, ta mosusu boye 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 boye, mais nga akipa nanga te. Mais lelo moko otala bango baa bamama déjà mo ezalaka mpe bien. Moni ovandi moko koko kota, ah, star moko kota otala, ah, boni, mais koma oyaki kote tellement namona yango te. Même en plus, eloko esokanga makasi yaki eliwa buku ya Vani. Colonel Van. Ntango akufa, namona bamusicien bakoma te. Alors lui, il donnait des visas pour les musiciens va se déplacer. C'est là où je me suis dit. Merci beaucoup. Alors, oboni basango ya Bibiche Loboko oyo toyoki asali label mo monene, aosala fierté mpe na biso ya poto. Biso tozwi chance, eza lokola ndenge Dieu soit loué, ndenge vie na ngai Juma ndenge bana batombwama, bapamboli ye mpe. Donc base na mokili ye aza star na tele na mbi ndenge biso na famille tozalaka wana, omona biso tout, on a rien, on a rien à donner. Donc toza na domaine moko na toute génération, biso toza ba 100 et quelques enfants. Biso boti baboti baboti baboti, tokomi plus de 100 et quelques enfants. Omona babasketteur bali baartiste, mwana azali mwana na biso mpe mosu aza leki mwana, merci, mwana ya Pacha atosala album moko, merci Loboko Jonathan Loboko. Mpe mwana na nga azali grand chorégraphe na kati ya France, babengaki numéro 1, babenge légende. Soki na komona France, donc domaine mpe ezali bacomédie bayali ba, donc bamannequin bayali. Nièce na ngai, koko na ngai mosusu, mwana nièce na ngai Chadi auti kosala marque nini Congo ya ye ya parfum na ye. Donc Bibiche aza na fondation et puis Junior aza na société na ye ya animal. Donc tu vois, chacun pour faire na chose, aloba motu na motu faut azala bien po avie moninga te. Ce qui fait que voilà, bato tu baza bien, baza bien. Yo asali marque na ye Omega à Paris et nga nazongi na retour tokoya makambo ebele. Bon, na banda mpena eza na susu na kala. Alors bamasa bayaki mpe baye ebele, tokutana bango dimanche po message le 26 wana, po message mpe ezala bien ya unité. Donc le 26 oyo? Le 26 oyo, Dolma ayaki, Dolma bauti Londres, Dolma de Londres bayaki, bayeli ebele, bazala bamirai la japonaise bazali awa, balouise bazali awa. Donc concert wana, badiaspora nde bakozala wana pene ebele? Plus non, ka badiaspora te, bato nasangi mpo nga naza na terrain, nasangisi badiaspora na bakinois. Bakinois mpe baza très fort, po tosangana, papa. Moye Kinshasa po moni kini yango ndenge nini? Nga natambola na kini, na kini ya bana nga bazotala nde kini. Kini bopeto, ça va? Non, mais omoni, tokoloba ça va parce que omoni ngai, tokoloba kaka ça va parce que tokoloba ça va parce que volonté, donc souhait eza ndenge wana. Fait so tozoloba kaka ça ne va pas, ça non, kasi ça ne va pas yali tobi abongisa. Omoni, kobongisa ça peut prendre du temps, mais volonté wana kaka nde nga na kotambola na kini, natambola na butu. Bon, il y a des choses vraiment qui moi, ça avance parce qu'il faut y croire. Tokozala stationné te ya kozala kaka koloba ya koboya kaka nyonso te, parce que tozoboya kaka nyonso mpe soki bana tio batie wana, okoka mpe te. Ta mosusu mpe oyiba ya danger koleka, osala mpe rien. Donc bato baza nanu wana, bacensé ya kotravailler, il faut les soutenir, comprendre. Donc César Loboko soutient Gentiny Ngobila Mbaka? Mais pourquoi pas? C'est un Congolais, pourquoi pas? Yo minalaki na soutenir chinois? Ah, vraiment, nini bakoza biso baquestion boye? Na soutenir te par rapport à quoi? Biso na soutenir bien, na soutenir ye na soki jour obebisa lo seki gouve obebisi. Bon, wana mpe nanga na se gouve obebisi, aza censé ya kosala. Bango tu baye na poto, bayebi ndenge poto ezalaka. Bango tu, même na président azalaki na poto. Maître John, napesi yo mbote so mabuse, oyebi kaka nga napesaki, nga napesaki komba le justicier. Maître John. Napesaki komba le justicier, nayebi pourquoi napesaki. Moïse le Sauveur. Nga abengaka le justicier. Bon. Ayebi Maître John. Donc lelo eza plaisir ya omona ke bandeko na bino ya diaspora nde bakamba mboka, ezala Fatshi Béton na Gentiny. Oyo akobebisa nde totelemela ye, peut-être nga moto ya liboso. Oh. C'est-à-dire motu nyonso oyo aza diaspora ye awa, po basangana na bana Congo, bapesana bamayele po banga na kini, po tozala une seule personne, to avancer. Po awa il faut bosana na bien, kobosana te, bato baza bamayele ebele, bazali ba ebele bazali. C'est pas dit que outi na mboka na biso, nono ye awa bandi komonela ntango mosusu bango mpo parce que toza na mwa privilège. Non, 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 non. Okokende nsenga président mbongo te te. Yaka na baidée, na baprojet, yaka na projet. Ekoti, atali projet, baétudie yango. Donc projet esengi banani bakosala? Ozwi mpe bato awa oyo baza mpe expérimenté na projet oyo nango. Yaka kokalila komi na aéroport, nazoloba ngo, nakomi na aéroport, namoni bato baza ti lelo na bapapier ya kokoma, alors que bajeune baza ebele ya bayebi informatique. Bazwela bango baordinateur, batiela bango na aéroport, bazwela bango baordinateur, bato basala mosala baza ebele oyebi informatique bazali awa. Baoyo nyonso baotimba bacaméra wana, omona bango baza danger, baza doué. Mais nakomi na aéroport, omona bato kaka na papier di yaka boye, sala boye, mais c'est fatigant, bazominyokoma pour rien. Eza wana ete eza makambo oyo ya kosala yango wana. Mosangi, tokaki ke mikolo tosepela na mosala IGF ezosala ya kokanga bapoliticien, bato bazoyibaka mbongo ya l'État. Donc eteni oyo mpe ekomona yango IGF te, ndenge? Déjà bapakola mpo kokanga bango. Moni budget mboka oyo, le Congo est grand. IGF esala suka na boulot, parce que ntango oyibi, bakangi yo, fo ozongisa mpe la okoti mpe kumba. Bon, teni oyo na IGF kokanga tous les musiciens oyo bayembaka bien, bainsanité wana, teni nango komona IGF. Oyo tu bayembaka na ndenge mabe wana, o papa asala boye, soki mama asala boye, ngambo na ngai nakangi yo, natie oyo na libanda, censure moto nanga Didier Kelekolo. Allez, histoire évité, komona IGF. Teni comme IGF. Danger. Mama e. Donc tous les fois quoi, faut okanga bango. Donc mosala Gila Lengete aosala. Bravo. Na Gila Lengete. Gila Lengete, bravo. Et puis moi je te soutiens, je t'encourage. Le Congo a besoin de ce genre de personnes. Donc il faut bato bacomprendre que mboka oyo eutaki très loin, tozobima nde malema malema. Bon. Otoba malema malema, ezosenga bato ya ndenge wana. Fo bato ya ndenge wana bazala na domaine tout. Bato ya ndenge wana fo bazala, oyo baza vigilant. Badomaine tout, balenge te bazala. Bato wana bazala. Osali, faut pas check moko bongo, ezosenga mpe mwa fimbo ezonga. Oh. Mwa fimbo kama ezonga na ndenge mabe. Teni olati na colère. Mwa teni olati na colère. Congolais akomi na bassesse moko, des fois ça me fait pleurer quoi. Osentir que non, mwana moke alinga na nzela kaka boye, afinga tata moko boye, afingi ye mpenza kaka boye. Changement de mentalité. Ah, mais cette jeunesse, elle est vraiment sacrifiée. Où est l'éducation de base? Eza su te, ata mpasi yango eleki, mais avec Dieu, je sais tokolonga. Eloba ata etunanga kesi milambo, toboko na motema abi César, tokolonga un jour. Biso tosali biso moko union sacrée, bokoyoka makambo eza na kati ya union sacrée eza dimanche. Na nani osala? Na nani? Na kesi milambo. Oh. Na poto, dimanche wana tournage ya clip, oyoka message ya union sacrée. Tokomi pratiquement na suka. César Loboko, tolingi obetela biso mwa quelque bacapella oyo osala salasala mpona mwa quelque condensé ya bathème, bavocal na yo, bavocal. Oyo ya mikolo oyo, président Fatshi afukami, azongisi mboka na maboko ya Yawe. Généraliste ye congolaise mpe congolais, bisika bozali, panza sango ya Kongo, yanga makasi bayoka yo. Soki omoni ndoki, belela epapasa, ndoki arevese, tokoloma ye. Mama Kongo ekotelema. Banzembo eza ebele, banzembo mosusu neti Amina Yale wana, oyebi yango. Obomba nzangala chéri, ngala kotika te, Amino Yale. Mama, nga nalelaka yo, yo Chantale Mabeka, nga nalelaka yo, yolili ye la reve, nga nalela. Napesi nanu kara na oyebika 40 de pouvoir na Sasu, mama na Bori, je m'appelle Tatiana. Bon. Koko ya Eden. Bon. Na Enani. Bon. Napesi famille Loboko mbote. Dede Loboko azolela, Dede Loboko azolela libanga, Dede azolela libanga. Tinikolaka na bouton. Oh. Bon. Desho. Mbote na, ouais. Mbote na famille. Pasha Pazo, Pasha Loboko, Dede Loboko, napesi mingi mbote. Et puis napesi mpe nanga Georges Bendete mbote, napesi président de Bruno Masidi mbote. Napesi René Zangate mbote, basere nyonso oyo bino boyebi nde tozalaka na bino, bamaître Fatou, Balou Danger, Basika Loboko, Babidi Loboko, José Kongolo, napesi bino bambote ebele. Fifi Juna alobi kaka donc Mireille la Japonaise Mississippi, napesi bino ku mbote, bagrand frère na nga Jina Efongo Gelai, grand père Bozi Boziana, vie na ngai Juna, napesi bino bambote ebele. Bamaster na nga lokola Basam Jitu, napesi bino bambote. Frère na nga bajournal Tusa. Bosali Papi Tolas Berison. Papi Tolas ndeko ya te oya sikoyo nzembo mo mikolo oyo ezoya ya Angola, donc ya Buba Matika. Oh. Oyo amege na ya sika, donc Abuba Matika, en tout cas merci, merci. Bayoka nzembo na ye Abubaka Masitu, yo nde escale ya suka. Bon. Bato balelaka yo, yo nde escale ya suka. Oyo amege mwana ya sika, yo nde escale ya suka, Abubaka. Donc ye nde aza na Angola, ye nde bagage ezofungama kala te, escale ya suka. Donc forme ya danger ya moto wana azaka na Angola. Tala César Bokani. Bon. Donc c'est que match eza wo. Tokomi na suka, mais César Loboko, mikolo oyo bamusicien na bamusicienne bakomi kolota bandoto. Mama Tshala Mwana alotaki ndoto. Oh, babimelaki ye pa Lwambo, soki baki soki ndenge nini eleki. Mama Mbilia Bel mpe bato misato baloti ye ndoto. Tabu Ley abimeli ye, Vese School abimeli ye, nani abimeli ye, Mobutu mpe abimeli ye, nani susu, nani na Lombo Makiadi mpe abimeli ye. Wana ndoto mpe nazobi mpe na lisolo mpe na ya solo alobi mpe balobi mpe yango natuni yo nano oloti ndoto te, yo nano oloti te, no babimeli yo te, bato bakufa nano moko aloti yo te. Sont jamais partis, ezalaka poso tokendaka, les esprits restent. Oh, donc yo mpe soloti ndoto? Namona kutu ebele. Nani kina abimeli yango? Te, nga moto abimelanga te, nga moto abimelanga te en guise de kob. Na ndoto sikoyo? Nga naloti te, mpo nayebi so eloko te, nayebi naloti nano te. Mais mokolo nakolota, nayoki soki ngabi pegi naloti boye, parce que Nzambe ntango alotisaka bato, tolalaka oyebiki, kasi pongi tolobaka ya ndoto, pongi eza ndambo ya liwa. Nzambe asololaka na biso ntango tolalaka, alors bakosi te, boconsidere yango. Bilabela akosi te. Bakosi te, boconsidere yango na ndenge ya biso bachrétien. Nayebi soki nayebi ke Nzambe asololaka na biso na butu ntango tolalaka, eza hasard te. Mais yo nano oloti te? Te, nga aloti nano te. Yo nga aloti? Nayebi te. Mokongo alota na otisa. Merci beaucoup. Wana ezalaki mpe Kinshasa na César Loboko, en dehors yayaki journaliste naki artiste musicien, il y a des liens familiales oyo il faut être reconnaissant dans la vie. Bana Londres, na pesi James Kabengele mbote, Zeka Luzeka prêtre Kinshasa, na pesi mbote. Nani lisusu? Kode Kobo Mbalanga, makabaka te, ngai libanga nanga eleki salaire, nazoboka boye eloko te. Jacki Masamba, nazolia te. Lokoyo ekutu liboko makasi, ata na pompe. Ya solo prêtre, il faut namona ngai na miso na ngai libanga na nga. Bato wana na biso natangeli wana, badolma de Londres. Na dolma susu, dolma prêtre ye asala meso wapi? Nayebisa yo. Bakombo oyo otangela nga na émission ekomaka boye, o code ekomi nabengaka boye, bakangi. Ya Wili Micheli, donc 00 kaka code ya mboka ya yo yango wana. Vie nanga Ben de Tito, basalami ya trop, napesi mpe vie nanga Mopao bambote ya trop. Oh. Félicitation vie, ndenge wana kaka tosenga kaka pe kaka pe uta ebandaka kaka moto na motu moko ezwi mpe bato ebele. Mpe na Kigali, eh? Mais toza bapays voisin, po sikoyo bapays yo sikoyo tosala su guerre. Merci. Sikoyo bino bolingo sacrifier jeunesse. Tozela César Loboko concert na Kigali, eh? Tikanga makambo baconcert, nga naza nano nabetaka na Kini. Kini, après nazongi Paris. Mais yo félicité vite. Oui, mais parce que azokende kosala peti. Mpe na Kigali. Boyini tosala pe te, mpe ozala te. Ok, bon, problème ya te. Merci. César Loboko soutient Koffi Olomide. Mpona nini? Mpe na Kigali. Nga nazi makambo ndenge abi. Oh, tika kolobaka makambo soutien te te. Nati okaki na vie, otoka mpe ezala na monde oyo déjà Nzambe asala. Vous tracez votre programme entre vous, mais na vie il faut tolingana, tozala neti yo. Tozalaki no wana ntango nazali na voix na Congo Brazzaville, Congo Brazzaville. Mais tona problème te. Te, ntango babenganaka Bacongolais na biso, bayaka awa, bolobaka nini? Bosalaka nini? Les deux pays voisins oyo eza mpena, oyo mpena to bamasa oyo bapoche, bapoche ya kala, tobenga ngo kaka deux pays voisins. Bon. Bamisu balala na bazando awa, momoni ke suka nango toza na biso na problème te. Suka nango toza na problème te, parce que kanda ti wapi? César Loboko, oza na diaspora, mama ozoloba ozonga Poto, ozala na Poto, ozonga mingi mpe eza problème te. Nga na Kinshasa, mambo yo ozoloba, soutenir kaka Koffi, eza eloko te. Awa osoutenir mpe na Koffi. Nga na soutenir ye na ndenge, na sens nini? Parce que ngai makambo wana ya ye wana. Molobi da vie continue kaka bongo. Nalobi boye, nabi vie, félicitation ndenge déjà abeti concert, azwi mbongo na ye, biso apesango na bamilitaire. Na militaire. Nde nayoki. Koffi wazola apesa mbongo na militaire. Wazola. Donc bref, faut tozala na sens ya komona makambo bien, ya makambo ka ya mabe te. Merci beaucoup. Alors tokutana mbala nsima eza koya. César Loboko, rendez-vous. Le 26, le 26. Na poulet show epai ya Kati Ilo. Frank Keto alobaki akokita teki bato akiti ebele. Esi na ngai Lambo Porte de Paris epaza kuna. Donc namoni bato ya Poto baye. Tolata ndenge nini, César Loboko? Informe. Blanc blanc. Oh, blanc blanc. Blanc blanc. Motema tokota na 2022, totika na bosoto wana, tokoti mpenza na ndenge ya blanc blanc. Blanc blanc. Blanc blanc. Lukaka oyo oluka, toye na robe ya monene ya robe eza pembe. Oh, atolati jupe ndenge Pierre Ambola ataka biloko ya basi wana. Ezala. Ezala sesimba. Mabe forme ekipaka te, ozalaka esimboka bo bamoi balata mbati, omonaka te. Merci beaucoup na bino nyonso. Napesi bote na Joacin Mbenza na Bilbao, na Christian Mbungu, merci beaucoup. Christian Botei, merci beaucoup. So bosepelaki na émission oyo, bopesa merci beaucoup na la grande dame de la République, Mama Sika Loboko. L'ingratitude est condamnable. Bamusicien ya mboka na biso ingrat oyo wapi? Bobosana vraiment ke chez Sika Loboko na Kinkole, bobosana histoire ya Colonel Van, ndenge asoutenant, kosoutenir bamusicien ya mboka na biso. Mais ata moto moko te, ni appel ni boye. Na ndenge mabe te, nalobi nanga kaka libanga na molili oyo kotya ai seke ezwi yo, seke esekisa yo. Mais l'ingratitude est toujours condamnable. Boyebima libanda, bopoli moki. S'il vous plaît, abonnez.